bandeli message on a dit que Olga atalaka YouTube atalaka Olga pardon na bengi yo 3 fois na bengi yo 3 fois Olga na bengi yo 3 fois oyebi makambo oto sululaka nangana ye na baninga nyonso je crois toi bazoba te quand on fait une publicité et dans la retombée nango voilà et dans quelque chose nango c'est ça et dans quelque chose nango ba bazoba te ba matika ba bazwelo te ba sala impossible ayebi na soleil na ba ayebi lo ni soleil na bango to tika lokuta le kana kende ko démentir eloko ki ba comédie ba yibi o kabelo s'il te plaît oyo yana kimeza mabeno oyo ka mutute tati maman yango no ba c'est des mensonges likambu nyonso tu ba lobi ona eza mensonge natikali ko fuye saki ya mutute Olga ye mo ayebi vraiment natikali ko zela no pas respect il ba kata na ko sango te na ko si masaki na ite ouais na respect ba kata na respect ya Bijou la reine na respect ya Marina na respect à Marie-Jeanne. Je ne peux pas faire ça, Tati. Oh là. Kolukaka ko déstabiliser baninga, kolukaka ko fingisa baninga, ko to abato maboke to sala théâtre c'est pas gentil. Kabelo mon côté ya Olga Bungaki. Olga amutu nanga to sola très bien, je regrette à 100%. Pena mutu. Kabelo nanga bien dai na ya Olga te. Olga master nanga. Ngeloko ono osenga beaucoup na Olga il faut aleka asala émission pour la ko démentir que ba yiba ki était ti lelo boy na mona Olga osate esanga pasi na mutemi ni kokoma na ba ngai na kiti na podium na ye pa na ye vers ye na ese mama na invité belé il faut na pesa ba mbote ba nanga ba sombe ba billet ba yaki eloko noni Olga lobi nanga Dieu m'entend parler on a le vérité Olga isinga mamimi eloko moko te ebungi nombre de perruques on a 185 perruques et là 185 oui non ça dans live direct oui nana 185 perruques pour na orgueil na boyiba kabelo que je préfère na comme prostituée Yozali parmi bazaki lokola ba mannequin ya maman Olga Kabelo. Mais kana no kopesa biso to bon sa phrase nana mannequin te nana mannequin malembe kasi malembe kasi mama na bongisi ozali parmi bato oyo bo accompagner ki maman Olga Kabelo mais na kobenga ka lokola mannequin po bobo banola tabiloko na ye siko non en fait ngai na karaoke na dalai na Peric nanga ya Moulaï, on avait bouclé ça. Tant que la émission Bomona, la live na biso ya concert au beta qui na musée national. Nadaki na kabelo ya Moulaï makasi. Maison nanga o produisa nga ba kabelo esmoyo beauté zaka depuis Canada. Après c'est nga ngo pona cadeau nanga ya karaoke na gene na salon ba selenga bien. Na mutu nanga nadaki na kabelo ya Olga. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, les abonnés de Sarato la télévision, Bandeko Balandi à Top Media Télévision, soyez les bienvenus. Nakanisi na attaque, vous avez compris que nous avons reçu sur ce plateau avec Madame Sarato la Mimi Kabongo Oyo Boyebike. Azali comédienne ya mboka oyo azali parmi ba mama o bazo ko sala fierté ya musala na bango azali parmi ba oyo pe ba lobby bazo benga bango ba mama kingabwa oyo réputation na bango eza ya kobeba. Mais sur cette émission tokozwa intégralité ya Mimi Kabongo qui a parlé pendant plus de 20 minutes oyo abimisi ba vérité ya grave ba vérité à son makambo ya oyo en tout cas qui va faire trop mal. Et à Sengi na mama Olga a pesiye na ba mikolo ya kotanga soki aye na télévision te eye akoya akoya boko supporter yete. Nous connaissons tous qui est Mimi Kabongo. Alors le respect est kozala malamu, mais je demanderai à toutes les personnes ba message nyonso biso toye la kabino awa ba analyse nyonso biso to sa la kabino avant bozwa pe bo bana ko finga nanu ba bozwa ka tempe na ngamu na bino bo analyse ka ba message wana même la Bible kutu bazo yebisa biso prophétie nyonso ezali ya ondimate ezali pe ya koboya te il faut d'abord examiner yango avant ya kozwa ngo ya ko considérer yango et tout mais biso to komaka so mutu alobi mbala moko voilà, merci Nabino Bayinio sur l'émission. Oh, Tozalina Maman Sarato là. Tozalina nos transitions, il y a bilan négatif et puis on se retrouve tout justement après. Napesi Maman Sarambo et puis Tozu Maman Mimi Kabongo. Voilà, je souhaite toquer dans la machine. Merci.
problème d'Aïli? Parle, hein? Vas-y. Sois courage à Oloba parce que si Oloba tu te fais du mal. Peu importe le problème, on finit toujours par trouver une solution. C'est quoi le problème? Je pense que dernièrement, tant de discuter avec Alavini, la PCV nous par raison que ce qui date, ils en ont fixé, c'est parce que ma tante n'a pas basali banda. Faut baya. Mais en vérité, c'était pas ça. En vérité, c'est ma mère. Maman a rendu Libalaté. Maman Milabo Libala. Maman m'a donné Libala pendant tout ce temps. Je ne savais pas pourquoi. Et c'est quoi la cause? C'est ça. C'est ça. Ouais. Hein? C'est quoi la cause? Avant, je ne savais pas. Avant, on avait une cause à l'Ikambangote. On n'avait pas pourquoi maman là la mukakavo. Il y a pas ces barrisons mon coquet n'a bien encore l'embâté. N'a bien encore on y s'embête tout. Et puis comment qui que tribune à bino, bosaka bien. Donc chaque jour, elle ne faisait qu'inventer des histoires. Chaque jour, elle créait que de problèmes. Toi, ben cause et du coup, Tolali, Tolamouki. Et c'est quoi la cause? C'est juste... Vas-y chérie, vas-y. De toutes les façons, nous sommes obligés à koyer bango. Parce que s'il faut que tu y aies comment qu'on nous arme pour que tu y aies que solana y je pense que et c'est comme maman a dit. Qu'est-ce qu'elle nous reproche par rapport à tribu? Je me souviens, tu vois, le jour où on a à tout négation et biso aux minorités. Oui, ah ok. Mais chérie, écoute, maman le bien à chaque problème il y a toujours une solution. Ok, peu importe Mounena il Kambango. Il reproche quoi à Vini ou à nous? Il ne reproche rien du tout à Vini, maman, sauf que Papa JR n'est pas notre père biologique. Maman a eu à faire 2 enfants avec un autre homme. Et au moment où on a gagné la balle, papa on a comme réclamé le droit il faut aller à d'autres. Voilà, place est créé qui problème. Vu que maman a quitté que papa on a allé à d'autres pour éco bimanandaku. Voilà pourquoi on a côté les balle. Et au moment où je vous parle, papa JR est gravement malade à l'hôpital. Ah bon? Depuis quand? Depuis que nous avons reçu cette nouvelle. Oh. Pardon. Je n'ai pas compris. C'est ça. Donc papa JR. Papa JR tenda bota biso. Pendant que maman zana libala. Ah maman yana bino na libala. Abana okendo bota biso la papa mususu dans ma mère a fait l'adultère dans son mariage. Donc accusé milibanda aina mona mariage. Aboti ya gesho, aboti ya grâce a ekobota ngala papa musu libanda alors que. Donc vous avez 3 papas différents? Non. Le même monsieur. Le même monsieur. Papa gesho, aza papa grâce, aza papa nangai. Alors que maman lui était mariée à papa JR. Et quand papa a reçu cette nouvelle, papa ça des crises. Et papa JR n'a jamais su que... C'est juste mon mariage parce que le monsieur est venu même à la maison pour réclamer ses droits. Je vois. Il est comment? Il est un peu élancé, costaud, il est un peu barbu comme ça, ma mère va pépé. Tu te souviens? Papa Alain. Tu te souviens? C'est ça. Papa Alain? Oui. C'était donc frère. Vous connaissez Vini? Ils sont venus ici. Ah bon? Avec sa soeur, maman Naomi. Oui. Et excuse-moi ma fille, mais Tokenda pe kosololana papa JR, mais le pauvre. Papa JR, le pauvre, il ne savait pas.
que na bangi eloko nini tosalaki. Jésus. Je parle, il y a mon père qui souffre à l'hôpital. Il y a papa qui souffre. On a histoire, on a eu mon quoi éviter. Maman, tu es bisonnière sur un problème, mon corps. Je sais pas. Je sais pas. Je sais pas. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible que toi, les gens reconnaissent le soutien. Hein? Tu fais la honte de toutes les femmes en Afrique. Yo n'aime ton salisoni. Pourquoi ni quand tu milites à niveau? Et là, on y a un kio. Ni kaka ya étoile. Hein? Yo n'as toujours modèle. N'as yaya nangai, yaya moko parfaite, yaya moko modèle. Mais tu t'es rabaissé na niveau mon même pas koyeba. Et là, on y a un kio. Ni on peut soit que étoile. Bah oh nyo ça va faire la banda va ba botité ba koufi. Ba koufi. Et là on y échanger bango. Et là on y longo et ba longo la ba kombo la ba kombo mususu. Est-ce que ton mari t'a chassé ton ozobotate? Et puis c'est que quelqu'un n'a pas pu mal n'a pas pour ozobotate. Article ko sala moté à l'obé le côté. Et maintenant toi tu voulais quoi? Yem ça va yo no lingani. Yo lingani za ndeni. Yo lingaka sa noni abenga la pour que nous luka banda basali le côté mais yo mo OK. O botata mbali mon côté. Tu allais au sali na openza ko ba ka bilengi ya nzoto. Au pesi là partout, ok, au pesi, ok, au pesi, au pesi, pesi. Ok, t'as sonné, tu as quitté calisson. Ok, t'as sonné. N'a pas tout le monde qui sonne, tu as le bel quoi moi nangai. Place nyo so na zuaka yo, place so na tiaka yo. En tout cas la longo yo la minute aux athées. N'a pas mon loka étoile. Tout le respect que je t'ai donné est quoi inango. Pourquoi tu t'es comporté comme ça? T'as la sonné au sali pa ngala ndako ngala otamako. Ngapela ndako no head sous. Non lukani. Voilà, merci de retour sur ce plateau. Nakanisi Bouti Kolanda, extrait wana. Il y a bilan négatif, et ça déjà disponible dans Belle Vie Télévision. Allez suivre ce film. Et Bandekobo s'abonner. Plus de 211 000 abonnés déjà, c'est quelque chose de bien. Boebi, objectif. Nzambe Asunga Bisoto atteindre. Maman Sarah, bonjour. Bonjour Tati Ngalapa, bonjour na ba meilleur fan nyonso, président bébé na pesi mbote, na pesi mbote na présidente maman Nathalie, tata po FAPK to fe na pesi mbote place zali. Ba mbote na mukusa talo de mer nyangi sala ozonga to kota. À côté libala na fait dessus. Ah ya to kota studio to rendre hommage na papa Madilo. Te to sala mamwa pardon. Non, mais yo pesinga tadi pesinga parole. Non, pes information à makamnanga. Batu nyonso bana bezo soutenir biso nazo senga te. Batu baza posa soutenir biso na studio, foutre la biso séance à studio, foutre la biso clip, foutre la biso enregistrement en tout cas, au contacter soit au contacter demain au pesi biso par na yo pour toujours rendre papa na biso Madilu hommage dans déco demain. Tokota studio tokoyemba donc on les a message na pesi na batu nyonso ba meloma na bonne musique nyonso bato bosepela na koyemba na mongongo ya papa na biso Madilu en tout cas tozokota studio toza vraiment encadré et tokoyemba bomona de na yemba donc no yemba. Qui est le producteur? Producteur Bozui nani? Tozo na producteur te ozo kadi na Ursil Dinana tozo na producteur te. Bon producteur te producteur biso luka na ngama musique nanga mwa musique c'est que bokozwa ya Willy Musheni voilà toujours luka ba bokozwa lokola Abeda Chou bien bokozwa nani papo nani ya Laura Sokoko je l'ai vu to l'appelle Jaël Show producteur je vis papa Laura Sokoko dernièrement na villa na hôtel Mon Place à Fan là quoi. Bon, voilà. Donc, tu l'appelles Jaël Show producteur, Gauthier Mascotte, tout ça, nous avons production. Donc, tu vas soutenir Bisso Penza, tu as besoin. Na pesimbo na Eliezer Kanou, na pesimbo na Sarah Abouele, Dalia Oni, ma petite soeur, na Piombote, Mbote na Sela Kike, la Rose Bonga, pourquoi pas na maman Makia la Kumba, Sol ya Bamemba la fille à papa, na pesimbo na Oyangwana, Mbote na maman Pasa ya Nangamoko. Bambote belé na bosani na Edwige Kalala wetu Pamela Kabeya na pesi bino bambote en tout cas papa Edi MK big salutation à toi Bertin Konde tala yana bambongo ya propre eza pe na bambongo ya salité
mais Bertin Conde soit péché bon propre ça n'a quelque chose. Un clin d'œil spécial à toi. Naïbi Kendamba Bikisio déjà au commis en forme. Donc merci beaucoup. Nabino News Turbo continuer à s'abonner massivement. La Top Média Télévision, la Sarato la télévision et puis tout l'ingaba critique na ba remarque pour toi améliorer musala. Ils allaient pour confondre terre. Babi ma finga tes critiques na remarque. On a besoin de ça. Merci beaucoup. Un mot par rapport à extrait à filmer. En tout cas, bilan négatif et bêta. Ils ont kanga. Ils ont conseil au moins ni ba réalité belé tadi na banda. Obi maramano banda ka mabala oyo. Nga lo bara mutaye bara kolo mwana iza mama. Mama na Nzambe we. Papa kobeta katono teke mwana nanga yo mwana na yo. Webi mkona Maman de tanga vandi ya ebike. Tadi mwana Jean. Sarah mwana Petelo. Josué mwana Yohan. Yemo kwa zo yeba. Mais papa, il est tellement ignorant que azwaka oba pesi. Na azara na sima belle vie pour na koma ba film. Question na penga na zo luka na yeba. Na luka na yeba. Yango to senga interview na yebite soki bureau ya mama Bellevue va ko permettre biso. Mais yo mukusa demer ozanga na bureau na yo. Zelana nongana choqué demer soi-disant chargé ya communication, soi-disant chargé ya média, soi-disant intello. Demer au penda ausani, musani demer to senga mama Bellevue interview, il y a des choses comme ça au peut-être même à 15 petites minutes. Justement, une façon, il y a Koyeba avec qui elle travaille, source, il y a inspiration. Parce que ceux qui ont les films comme dans le 8e épisode, c'est que les gens pensaient, il y a bilan négatif, nande komi, et komi ndenge mususu. Mais il faut avoir une tête pour réfléchir comme ça. Toyeba qui est derrière lui. Toyeba ba penser wana zwa ngo wapi inspiration au koma ba film makasi boyena ba titre azwa ngo wapi ba question na totu na ngo ba fan te tot il faut yemo kokaka aibisa biso et puis objectif na ezarani c'est ça apparemment elle est déterminée c'est très important demain toi on a besoin ya star na biso Bellevue quand il a patrona Poutine a écrit. Voilà, Mama Sarah, lorsque Tolobi Bongo, Nazomi Mwasi. Voilà des mères, des mères, nga soi-disant. Nga na soi-disant. So ils a bongoté, ça là que to comprendre que ils a bongoté. Donc, soi-disant chargé de communication, soi-disant porte-parole, chargé médiatique. En tout cas, Tozo Kosenga. Donc, il faut faire. Non, mais comment il y a chargé de communication? Nyonso Italie, Mama Bellevue, c'est Yet. Ayaka ko confirmer mais comment bako banoluka Mama Bellevue pour na ba interview yo tu peux jamais ko réagir ti tala niveau vous abandonnez votre travail au commun niveau ti au commun chanteuse au zoluka au rendre hommage à Papa Madilou mais c'est quoi des mères mais voilà j'en profite pour dire un grand merci lorsque na comme à silence Namona Kaye, Maman Bijon Ketani. Un grand merci à vous, Maman, pour nos sage conseil, orientation au bon à Papa Jean-Pascal Leka. Maman, 90%. Merci beaucoup, Maman. Un grand merci à Maman Zozo. Moi aussi à Papa Noé Bakalanzinga. Un grand merci à Maman Déborah Lubanda, kilomètre à Calgary. Bertin Conde, l'infirmier clinicien, que le bon Dieu vous bénisse depuis Canada, à Montréal. Un grand merci aussi à Maman Yvette Mbangu, Maman Émilie Seti. Donc, nous avons Aosunga Kakabo Kutana, na Maman Sarah. Voilà, Maman Sarah, le lot, nous avons besoin de Kokota Nangayo, na sujet OT, parce que sujet Kokota yo, et vous allez moi, somme moi mingi, mais tout vous allez Mimi Kabongo, na téléphone, la fille, la fille de ouf. Voilà, Aza Mouyibité, mais bazo traité bango ba miyibi parce que bazali bato on a découvert vérité mais ngai déjà si na découvrir vérité que bazali miyibité bazo traité bango nde ba miyibi na soline na bango na privé. Alors voilà pourquoi nous faisons to mener campagne oyo ndenge to mena ki pona maman Olga ndenge to mena ki pona maman Ursule Péchanga na maman Gomez ndenge to sala ga pona maman Bellevue ndenge to sala ga pa maman
Dinana, maman Sarah Masiala, ndenge to salaki awa et pour na président Caleb, ndenge to salaka pour na ba maman nyonso, lelo ekweleli ba maman. Oh voilà pourquoi tobe sa ta porte à porte une façon ya ko laver image na bango et pas ya ba dongolo miso. S'il vous plaît, le respect est réciproque. Bazali basia batu, bazali ba maman au-delà ya kozala ba maman, bazali image ya mboka oyo, bazo tombo la culture. Regardez aujourd'hui, lorsque moi je me mets sur ma chaise awa na plateau awa pour parler avec vous, quand nous venons avec des choses comme ça, maman Sarah, ezo bimaloko la biso tozo ya koleze batu, tozo ko kitisa batu, tozo matisa batu misus. Non, les gens au biso tozo ya kolobela ah, au biso tozo ko déplorer. Aujourd'hui bo ça la bilan. Boza sur la place publique, boza na internet. Quel est le chaîne Oyo bazo ko finga ba comédien Oyo ba miyibi? Boko tanga ba kombo na bango, boko mona ke ezali parmi ba chaîne Oyo kaka biso to telemelaka ah ok. Pratique na bango ezalaka ya mabe, objectif na bango ezalaka ko détruire. Et lorsqu'ils sont en train de détruire à la fin bakanisaka ke bazo sala malamu or bazo sala mabe. Ceux qui ont déshabillé Pierre au latisi Jacques, au sali donc le côté. Nazu Marie-Jeanne Bololé, elle a beaucoup parlé. Et Marie-Jeanne qui confirme que c'était un complot pour chercher il y a qu'on nuire personnalité na bango. Donc un groupe de gens, ndé baluki qu'on nuire na ba comédienne oyo. À quel trop loin? Et ça vrai parce que ceux qui vrai été mais Sarah, biso nyonso bino bwana ba chaîne ezana audimat. Bino bwana ba page ezana ba audimat. Si on appelle au salle émission ba place à sala ki wana ke. Si réellement il y avait la bonne volonté de la part ya maman Olga ou de la part ya bandeko Missus. Maman, ça demande rien. Maman Olga, azana mbongo, na téléphone à cher, même ataka na hôtel na ya sali. Bande konanga, botika babiloko bosala ezalo kuta, bande konanga ba yibi na bango kabelote. Tout ça pourquoi? Parce que bakoki ko sala yango na minute oyote, parce que peut-être bakoki ko sala na plan moko boye na idée moko boye ba atteindre objectif moko mais gloire à Dieu. Objectif on les alliés atteint et échoué et souki nanzela. Au-delà de tout parce que il y a la présence de Marina là-bas sur cette affaire, je sais. Il y a la présence, il y a Bijou la reine, je sais. Nous connaissons Mambo Belé que nous sommes incapables de vous expliquer ici, mais ce sont des femmes. De respecter Bango. Tous nos maman Mimika Bongo en tout cas et puis tu continuer na maman Sarah quand ndenge tozali na plateau awa la fille de ouf parmi ba maman ya Kingabwa tous nos yé to meka kosola na yé et puis tu continuer émission na maman Sarah pour to luka moyen to pesa bino makambo bino bolinga kamingi je suis ceux qui to le langage mon ko tous maman Mimika Bongo. Voilà, mesdames et messieurs, la kanisi tolaka kibino que nous serons avec Mimika Bongo Mukolo Lelo. Azalipe Oyope Bazo Bengaza parmi Bamiyibi Yakabelo, Mama Kingabwa. Mais Tolukana, moi, Tozo Mimika Bongo. Tomeko Solane, même pour 5 petites minutes, parce que Azali na moi, Makamuna et Belé. Azada na téléphone. Mimika Bongo, bonjour. Bonjour, Mimika Bongo. Oza en direct. Ndambe bosala mabe libisa kotinga kutu moyena boya pesate pona sina yambi téléphone tata moi Shabana ezani logiste nadaki trop pris kamala nga koketa balaki j'étais trop pris na mambo fetara biso to bali nadaki moi likolo nazoyoka yoka ezani tozonga non libala ma kokete leki ndenge nini pona moni bobini makasi libala leki nano ndenge nini. Non, en fait, c'est un libala de rêve. Libala de ouf. Allô? Mariage de rêve. Non, je te jure. Mon bail n'est honoré vraiment. Mariage et l'équipe n'a pas qualité. Tu as mariage de rêve. Ah. Donc, mariage de ouf. Comme tu as l'habitude. Toujours, voilà. Voilà, Mimika Bongo Nakanisi depuis un certain moment. Internet et Zoko qui est vraiment en rythme mon boyabino.
Mimika bongo une voleuse, Mimika bongo maman Kingabwa, boyibaki ba periki ya batu ya maman Olga Kabelo, mokolo ya karaoke oyo ezalaki organisé par moko na bino maman Karine Mpala. Yozali parmi bazaki lokola ba mannequin ya maman Olga Kabelo. Mais kana no kopesa biso to bon sa phrase ngana mannequin te. Ngana mannequin malembe kasi. Malembe kasi mama. Na bongisi. Ozali parmi batu oyo bo accompagner ki maman Olga Kabelo mais na kobenga ka lokola mannequin po bobo banola tabiloko na ye. Siko non en fait ngai na karaoke na dalai na Peric Nanga ya Moulaï, on avait bouclé ça. Tant que la émission Bomona, la live na biso ya concert au beta qui na musée national. Nadaki na Kabelo ya Moulaï makasi. Maison Nangai o produisa nga ba Kabelo esmoyo beauté zaka depuis Canada. Après c'est nga ngo pona cadeau nanga ya karaoke na gene na salon ba sele nga bien. Na mutu nangai nadaki na Kabelo ya Olga te. Oh. Mais awa na ba vidéo nazo kwa ke yo poza parmi bateau yo bobanaki ko kende na Béatrice Hotel pour faire la promotion ya bakabelo ya maman Olga. Yo na mutu ochaki te. Te na Kabelo nete. Tati, je veux dire ceci, na penge muke pona apprécier na okende musala. Bato bala na 20h, na olaksa nombre de perruques na on a 185 perruques. Et là 185 oui, non ça na live. Live direct. Oui, nana 185 péri pour nos orgueilité. Naboyi ba Kabelo que je préfère na ma prostituée. Oh là. C'est fort. Je préfère na ma prostituée pour na somba Kabelo et non naïba. Quelle humiliation. To naïba c'est que nzambe o nga sambela ka asala te. So naïbi Kabelo c'est que nzambe na nga fona tiko sambela. Oh là. Nazongi la vie na nga kala. Quand na buka mabono nga tongo midi pourquoi? Jamais. Nous avons un live spécial. Na 22h. Bolanda bona otanga nombre de Kabelo na bino mo bolo bananga te tika ekoki soku mwana nanga ana 15 periki ya sikana achate sans côté ya bakala batissage ola kolukaka ko déstabiliser baninga kolukaka ka ko fingisa baninga poto abato maboke to sala théâtre c'est pas gentil. Kabelo moko te ya Olga bungaki Olga amutu nanga to sola très bien, je regrette à 100%. Je regrette ça vraiment à 100%. OK. Na acte wana sali soka pandi sango kebiso to yibie Kabelo nzambe oto sambela alimbisa ye. C'est choquant. Ngaku na yoka nga suscité nga mesana nga mafinga na matongi ya YouTube na mesana nga bakanga lesbienne. Bakanga ba qualification nyonso. Basenga ku bia basenga ba marché mama mo azwinga. Azana na Bruxelles wana kana sala ke ba publicité mafuta. OK. Je suis responsable numéro 1. Voilà. Mais ce que maman nazo tikayo naza besoin na tikayo po yo luka moyen okende. Mais ka suko ko meka ko expliquer biso non. Et ça les makindenge nini po e ko matina niveau ke boko na bakabelo na maboko po lelo e bimake boyibi. Ngai déjà na yebaki ke Olga masana nga. Yemo yebi de olo babena ko sele lote. OK. Tokende pa ne wana ta bijou moto yibate. Ngazo na kenda pa Olga na kenda une fois c'était dimanche. Abenga nga na ya pona ba stratégie ya ba émission boinga bino monga na contrat na yo ya mususu. Ya mambuteke photo le kana ba émission to sala weno. Contrat les a contrat. Ngana Olga ya ma mususu o ma ba Kabelo o ma maka mususu wana. Ngana to wana ba maka mususu. Na ko éclaircir en bien à butu. Et on est batu bazala benza na. Batu bazala wana ana olo baka po tellement so kotinga moyena boya. Exact. Très bien, merci. Ya omona koti na epengle ka muke tokeye pa na ye na Béatrice Hotel nga kenda une fois abenga na besoin batu basala spectacle ya showbiz ya onswana. OK. Contactaki batu e basole na Remi Kovodo nga zala été tellement ngesa mo bambui mo ba complication ka ke mutu nanga ne tozana ba sara to te sara tika nga kasi na sola na bango et les kabende bomone batu ba défiler wana. Do yo mutu do sola ki na bandeko na yo. Oui, ngam na sole na bandeko na ngai. OK. Na isi bango okisi mutu na mutu asola caché na yepa Olga ande basolola ki mutu na mutu azonge logo na ndenge basololi laki. En tout cas yanga ya showbiz eleka na ngo bien. Asengi service, un service demandé. Oui, oui na ozala wana mamimi bobo simira mo ba Kabelo ndenge ezala. En tout cas nga na epe na zui Kabelo na nga ya rouge, ya ruboye, ya bouclier. Na simi on a check na mutu ezaki ya yete ezaki ya S boyo beauté à na Canada, ateka 100% original. OK. Na yebe na simi
nazwi na sac na ye ya Olga Kabelo na simbeli na maboko to sali oto kokai ko beaucoup des invités bazala na besoin nga na korokia leto sisi babwaga nga bambongo te na kiti na ndola na bambongo na mabanga tema na yembe kitoko makasi na lade pe kitoko j'étais très bien habillé na podium wana na mbalaki podium quoi kiti na zo bambongo na nga ba matolo ezala na kiti wana na Kabelo a bien pe na mutu olati bien na Kabelo a bien pe na mutu Kabelo na nga bien zaki na ya Olga te Olga master na nga ngeloko ono osenga beaucoup na Olga il faut aleka asala émission pour na ko démentir que ba yiba ki été ti lelo boy na omona Olga osate esanga pasi na mutema ni kokoma na pasi ngai na kiti na podium na ye pa na ye ver ye na ese mama na invité belé il faut na pesa ba mbote bat na nga basombe ba billet ba yaki eloko noni Olga lobi na nga die matin parler on a lobi za vérité Olga singa mamimi eloko moko te ebungi abna bon oui bébé Sarah nzamba oyo kanga na intérêt au kose la mutuli kambute ai singa binanga mamimi eloko nanga moko te ebungi nabi OK c'est bon ngala kina nga passe ba invité nanga na makambu nyonso etikali koleka wana papa na yebite ola nani etikali koleka nga mimi innocente mowe omani tatiti bofinga biso boyeba ke toana ba famille toana bana toana ba belle famille nga mobali na ngai na kote déjà na université Kara ata bando finga nga banda lelo ti lobi oboya ngate ba belle famille na nga y compris ba moku ba sekana ba mobali na ngudi ya matunga mama mikolo ba matona miniature te boyeni nabi papa na ngai imagine toi mobile na nga tunga mama ba matona miniature te boyeni to ba matinga benga bi merci ma femme j'aime ça na mwanda mwakanai na visio Abinanga oui, ça montre que fille de ouf est vivante. Ça donc ma tante la dit que ça te ngabi merci mon amour. Ataboye. Ngai loko na osenga na Olga Kabelo, il faut aller à la émission. À la page na etala maka. Nous sommes des artistes congolais, ça attend on a blague. On fait la fierté. Fierté. Ça la fierté on sala oyo. Ah, yaya, ngaka ndene bo sukola mai na ngana Javel bwe na boaki mo Javel nanga. Nazui moi citron na ngana tie. Na sokoli penda chambo ya na nga bien. Nozanga Kabelo $400. Sokoli nini? Ah, maman, voilà. Non, maman, pardon. La fille de ouf, mais dans ce que n'a pas audio et koleka, parce que moi je vous avais défendu comme d'habitude. Kombo ezotanga mamingi balobi mimika bongo alingaki asala ki mwana malamu afundi nani nani Tati, maman. Yango no ba c'est des mensonges. Li kambunyo surtout ba lobby on a eza mensonge. Natikali ko fouiller ça qui a mutute. On gagne mo ayebi. Vraiment. Natikali ko zela no pas respect. Il pas kata na ko sangote, na ko simba sac na ite. Ouais. Na respect ba kata. Na respect à Bijou la reine. Na respect à Marina Laba. Na respect à Marie-Jeanne. Je peux pas faire ça Tati. Tout est responsable. Tu peux so ba pe boyko. Ouais. Pour anika ko sangango. Kozanga ngoka ngo photo koma tina ba niveau ba bo salir batu bo. Nana question moko ngana ebike ba star publicité ba futela ngombo. Mbongo. Sikonde bozali na karaoke na bino wana. Est-ce que ndenge bo mataki na podium bo matis bo simba ba perruque na bo sola ki contrat moko verbal te ka futa bino mbongo tout soit ezali ka bozo ba perruque. Nangana ye na baninga nyonso je crois toi bazoba te. Quand on fait une publicité et dans la retombée nango. Voilà. Et dans quelque chose nango. C'est ça. Et dans quelque chose nango. Baba zoba te ba matika ba bazwelo te ba sala impossible. Ayebi na soleil na ba. Ayebi lo ni solo na bango. Totika lokuta. Omoni les garçons wana do finga biso wana nzamba limbisa e. Ndeti ngana regretter. Ngana regretter afingi na likambo moboye ayebi mutuna na makolote. Afingi na ekaka plaisir batuba mona ke aloba pe na YouTube. Moi je suis désolé. Yona ebisi bino boza la scotché bo kendete. Na otangi la bino nombre de perruques na ngana nango. Na moninga na 22 to kozala kuna na ndako. Biso na 22 to kozala nayo. Ezana no impossible na yi ba perruque ata ya Sarah, limité bateka ba perruque avec 100 €. Perruque to ki chassa wa ya Laura Mbula. Perruque so eloro nini? Vous comprenez? Ezana ngo. Eza ba perruque
nga na eloko na osenga so Olga aoyokanga nous sommes des amis tosolaka très bien ayebi pe ba stratégie o nga na pesa kaye même c'est dans bato misu na pesa ate aleka na mission à démentir si c'est vrai bayiba qui est président Caleb Azalai wana maman Karine Paul au capi de la monde avec tout le respect Azalai wana na place au pesa bato matière na lisolo ya lokuta muta tikali ko yiba perika Olga ate nga nazala na Olga na bowanga na Olga te polikambo ekoyi non nga hypocrite sara na lia pa mutu te c'est ça mobali aza na asi ya munene ompendo bakomaka ya asi ya munene na bose eloko abongo te na boya te mpona flatter mutu non naka flatter te je suis niki ngandi ni soki nani non je suis mimika mon fils de ouf likolo na kombo makasi sans kutu nga mona mikumisa sans flatterie ba public bayebi Olga aleka na émission soka sambelaka vraiment banga nzambe aleka na émission a démentir mpona baartiste c'est faux bayibi epérité tati to ababasi to ana mobali mobali so azokokosobela mosi kabelo te ntina na ye fulu mama mobali wana fulu maman banati mais si qu'on a toute la question toi ba responsable toi na ba belle famille ko kita réputation ya basi boye basala la fierté ya musala nga passe ça na bijou la reine femme mariée et baka tata responsable amkolo ay icône ya théâtre ko salir yeti na niveau boye bo banja ta valeur ya musala mutu abanda te mais bo finga na likambo ebite nga na solo lina Olga nga na numéro Olga camarade nanga to solo la très bien eza na poto eza ana kin na zongeli Sara no une millième fois na zongeli na tune bi mama obungisi eloko abite mamimi yabe anga ka mamimi abi mamimi eloko nanga ebungi ezatinga bi OK ma démentir na kei ko solola na batu to monani to landani chombo abinanga OK c'est bon nande ba vandaki nande ba kei na tikalo mona Olga lisute nala mukaka soudain na tongo boye o kabelo ebungi aboni buzo ba boyeko voilà buzo ba boyeko la fille de ouf poto tikayo okende pendant tout ce temps depuis samedi makambo ebimi réaction ya maman Karine Pala oza collègue na bino bokende ki po boire accompagner incident et salemi o ye peut-être akanagité o bino bokanagité réaction na ye ezali nini parce que après yo photo zo maman Barcelone c'est prévu non yoka bon en fait avec maman Karine Pala et salier pas OK comprenez la connexion bien alukaka si asala karaoke wana si asala karaoke wana eza pona kosangisa oka mo cœur motema pona kosangisa esoke esali epasi makasi nazo yoka ka ba lezondi o karaoke non karaoke au grand complet toujours karaoke au grand complet toujours eza wana evandi Sara na bandeli message on a dit que Olga atalaka YouTube atalaka Olga pardon na bengi o 3 fois na bengi yo 3 fois Olga na bengi yo 3 fois oyebi makambo o to sululaka na chambre na hotel mutu ayibi o bracelet azate na chambre na hotel mutu ayibi eloko azate en tant que nous sommes des artistes congolais na respect au public na biso petala biso pesa biso oza grande dame o mibenga la patona les cas émission o longola eloko salir ba artiste toza na bato oto sola na bon neti nga copine nga Simene Makoso GPS motema jesa kinga atine nga 300 bi comme yo komi moyibi okomi makomi la yo ko yiba peri soit sombolo ngota peri vraiment 300 ba maman ta force tranquille ba minga nga ya château rouge ba maman nga likelba château rouge basangisi nga ba perike ezokoma na poste nikoloni bokainga moyibi Olga nous sommes des amis tosolaka très bien tobatela ba métier na ko wanga na ote polikambo ekwei le kana kende ko démentir eloko ki ba comédie ba yibi o kabelo s'il te plaît oyo yana kimeza mabeno oyoka mutu te maman olaki déjà oyo ko yana sima sa public te bo inanga yona ici Olga tant que mutu nanga ton père ça diable accepter tu pries comme moi passe à la télé démentir en français passe à la télé va démentir que artiste va y battre toi yebi
toyebi nde basokola mai toyebi nde baluka mbongo tokoyibi okabelo te so toyibi kabelo te eza kabelo Marie de Magdala tiaki pardon s'il te plaît na respect o biso topesi yo yo mpe zongisela biso lega o démentir eloko wana pardon please toza sali neti nga kuna nanga sali te ponga dena za sali deja banda kala komo nanga nde non nanga sali poste non nanga lesbienne prénom nanga so nani Muyibi nanga siko elo te te prénom ekomi Muyibi prénom ekomi Muyibi pas de souci nandimi moyibi nanga makinga boy ya simsa mais c'est faux et archi faux vraiment singali ko ibe loka Olga Tozo loka Olga te toya amuser galerie mais c'est sans nos réputations vraiment oui c'est ça tati ngana tiki yo na oke musala ba obenganga déjà d'accord merci maman merci bonne journée Nzambe azala na yo bonne journée biso to continuer ka ko défendre bino même si na suka ka to ko finga ma mettre continuer ka ko défendre ba vraie valeur na bino voilà mesdames et messieurs nakanisi vous avez compris ezala ki Mimi Kabongo to ça sous commentaire nini nyonso déjà donc nyonso déjà à lobby non, on a lobby, mais non, on loba. Tout loba. Tout soukara. Merci.